tata yoka yango wana botosaka ye na bomoi na bino mobimba pamba te ye asambisaka bato nyonso ndenge moko. betelesi mabongo kasi mosusu azali azobela yesi nazoyebisa yo natie kiti awa yo osala ngaso na mono tozwa kiti oyo tokobambongo mona yelanga kiti mingi basalaka bapriere na bandako belebe nazosa bino ya solo yoka zambe nafandisi yo na kiti yo tato aboyi ofandela kiti oseka te belebe oseka te zanda nga Israeli nateyaka bino mpe na miteyaka po Yesu azoya yo fai na ndako lobi nzambe nafandisa na kiti oyo likambo na nga Yesu asoliso yo tato aboyi ofete mobali kutu asolo koma bandebele okofandela kiti te ndenge solo okofandela kiti betelesi moko makati nafandisi yo nzambe nafandisi yo na kiti likambo na nga okozwa kote bafandisaka nzambe na kiti te babi botosa epo azali tata ifo mpe bobengaka ye azali tata nza zambe apambola yo mama bisiko ozali alobi totosa epo azali na ye alleluya bamama nyonso mpe botosaka mibali mpo baza banaye batata azalaka mpe maloba mala malamu betelesi mabo makasi mwana ozwa kiti kita tokende 18 balobi boye oyebi eloko nini nzambe afutaki mpona kolongola bino na bizaleli ya pamba oyo bakoko batikelaki bino. alelo amen. mateya lelo ndenge molimo mosantu akambi nga mpe akambi biso alobi oyebi eloko nini okolo afutaki tala toza kaka awa bato babelaka sigarete ye moko abelaka sigarete me soki esikisi ya tiota. alleluya ozwika binganga mekai na tonga na serene akoba siko balobi oyebi pasi oyo lifuta oyo Yesu afutaki Yesu abetama bie na ndenge osakana te balatisaka kontina nsupe mpo nga Israele mpo yo mpo mama mpo basali ndenge bafandi wana kono abenga bango wana na ye afuta na mabe bakokola biso basala misusu basala soki nzambe te mpela yo oza te mais il faut koyebaka ke ndenge nasali kolo afutaki mbongo te mais ezali makila esalaki nini esopalaki lokola makila esopalaki mpo ngai na yo seke yo ozala moto ya bosantu ya bosantu soki oza moto ya bosantu ofukami osengi na nzambe akopesa yo oyo oza nango mpo posa moyokela eza te lokola ozala moto ya bosantu te koto ya bosantu koto ya mbindo moye nzambe yano na yo eza te yazala posa ya bato ya bosantu loya kitamona na ngai ezali mbongo te to eloko mosusu oyo ebebaka kasi ezali eloko ya talo mpenza yango nde makila ya Kristo ye azali lokola mwana meme oyo ebeba ata esika moko te tosuki wana bete somo makasi okomprendre makila ya Yesu Kristo nde ekangaka meme na monde ténèbre eza na bato ebele parce que tokola mikolo misike seki asi fungule ngari alleluya eza makila ya Yesu bifikito oyo oza nango bele meme ezona no na kati na ndako na eza makila ya Yesu masi ekopesa solution eza mbongo te alobi kaka na makila ya mwana pati azangaki tashi mwana pati asakisi Kristo ye moko mais mpona nini lobi lelo ozobitukisa matili lelo mutambi même aux l'église aux la place de l'eau ça roule makam même aux la place de l'eau qui est battu dans les camps moi na nzambe kokota kana makamba bikota kotate likambo na yo nzambe moko asaideni ayebi nzambe batindi kaka ete nzambe ba force kaka ete nzambe basala sala misala sala te asala kama ngonga o ya sali nini alingi mais c'est que ngana to sala bato ya bosa c'est que quatre na biso motebeza la paix pepe misusu mona ene l'église na ye kuna balo bakata frère kuna na frère rana o montira bato babo ya baki soko tuli mwa bata bata bara ya barano ngala ofanda batechanga ku kuna kwa moni yene wa yokana exact yeba ke Yesu asali ni aza est-ce que yo sa mutabosa Petres mwa makasi kolo akwa kona ile baya tongo na limo alobi
biso tosala bato ya bosa makambo bakala tosala nini tozo makambo ya si koyeba kobondela koteya sango bala koswana bu oloka pambola liloba ye Alléluia, mais qui c'est ça? Mais c'est que tout ça la voiture il y a bon sang. On coûte un écho même de rester à côté. Charles mon frère Boas. Boni, bien. Nous ne savons pas comment faire un message pour les câbles. Longtemps, à tel poser un polio, soit t'es. Alors, voilà, la dame sur solo. Mais laisse-moi mon bagage. Mais ça ramène dans l'église. L'esprit, mais c'est la casa pas tomber là-bas. Alors, même ma camouflage sur la calatos, là, qui n'a pas serré ça la nuit, et c'est là. Donc, comment la macaboisi? Mais bien, ma vie, nous sommes à la calalino zana. On va nous ensemble la tosa ya meba ilisa. On commence ensemble la paix au saraba. Sanga mikolo pe bo e boma. Ah na kotala ka soko la malade ya za sanga mama hawa te bima. Maîtresse wa boma kasi. Amen. Ah kita kila mwana lai. Kasi lokola nzambe oyo abengi bino azali bosantu. Bino pe bosengeli kozala bato ya bosantu na bizaleli na bino nyonso. Bestela Yesu maboko makasi. Amen. Lokola nzambe abengi bino azali nzambe ya bosantu. Bino pe sengeli bozala bosantu na makamunio nyonso. Memi ne lobela yo. Bien bezala lingala yo kokatira bato ape mutakimi église. Bato baza yote mutayeki na ba. Alléluia. Balobi bamona biso na makamunio même ko senga nyo. Senga pe la bonza. Alléluia. Papa boni nyongo na ngai umeli boye na kopesa. Ba Israel, olinga, tala yo na eba yo. Alléluia les amis. Wana sa mutu ya bosantu, il faut kimia ça. Alléluia bana sambe, tona dakoto. Esengali ba tangu yo so solo na moto, même so solo na mobile, même so solo na mwasi, solo na bonza. Biso le tuzo sambe na basina kala leto bani makamona neno nande. Tokoti mabondeli bazo benga frère moko yo zana makamba bonzo ya bonzo asilika beta frère wana. Alléluia. C'est quand tu fais ça na makamba bonzo to pour makambo azo sa les ya bonza bete. Bien mais Bible dit lobi ngaite. Kona lobi makambo nyo sakale senge to sali. To tika moto koma bato ya bosanga ya bosanga. To bima bayuma kona sali atombola yo. Po nguya molimo mosantu ya kozala kati na yo e ko shanti so makambo bele. Mais tango yo sakana makambo kala kati na bomo na yo kona ko tika yo. Okozala mutu ya nzoto. Osomona umela makambo na sabeli ka bosala kanini oswa kate. Kaka bisele to baba fana wala. Beta maboko sima zero sala ni. Toke hii mwana gai. Na 16 balobi na biso boye. Pamba te e komama boye. Bozali bato ya bosantu ponga ipe nazali mosantu. Alléluia. Isato yuri Mateo siriki. Tanso pe na muteme zo sala ni. Kolo Yesu alobi. Pamba te bozali bato ya bosantu. Ponga pe nazali mosantu. Ese bato mosantu bakobo yinana. C'est que son atali contre maman bébé azande kona ngai. C'est le kuna azande kona ngai. Papa koto azande kona ngai. Moyena sala ema be isati. C'est que passe na yezali passe na ngai. Mais muta bosantu te muta. Qui ça ondeli. Le biso bandaki ya salai. Muto aza mutu yanzo. Foto senga kola bengana. Abengana ye. Abi to sala bata bosantu no makamunyos. Muta bosantu batindi kakayete. Mutabosantu même côté de l'église azalaka mofanya te okosenti ke mutu oyo molimo eza kati na ye yango mpe eza kati na ngai me bato ya nzoto eloko liboso na kati na bango motema likumia eske yayebo te eloko nini aza na ya omemi nzo me mutu asalaka molimo santo eloko ya liboso azalaka na susi ya bato kita na seko tosukisa Sopa molimo naona katikati na ye. Molimo oyo amatisa ye nkolo na bahotel oyo ezali likolo. Kote biloma oyo ekobima ezala ye te, me ezala yo moko nde ozali kolobela biso. Na kombo na mwana na yo Yesu Kristo. Te biso toyebi na kobolela bongo mpe ekiboma koyeba tolobi. Amen. Bongisa nanu maboko, kobeta bantu. Bongisa maboko. Tango papa na biso Israel. Yesu kolo.
Yesu. Shalom Église. Nani mokonzi? Yesu na muninga na Yesu azabi. Yesu azabi. Yesu azabi. Yesu azabi. Amen. Amen. Na tondi pena na esengo makasi. Ava kukenda matia na biso. Na sepeli. Amen. Amen. Moi le témoignage au papa uti kopesa nazo sango le introduction. Alléluia. A témoigner. Mais et quand mutsingari. Tout ça la kana e nyos. Atikala woyebi santato. Alléluia. Mais ceux qui mokona ba osola kamna e abi pasteur yeye. Na waki mungongo ya mama bien tenga bi me tati nazo stiri mama asolo babi. Obite auti na pongi. Eloko liboso na baka akimba na Nzambe Yesu abango nyonso. Apesi bino nyonso ba verset auti kopesa bino. Donc il y a bibi le roi femme tsunamite. Alléluia. Israël a bibi le roi là Eli. Amen. Ya mona auti koloba. Kolo abakisa ya mingi. Tokotina mama na lika. Amen. Tem na biso lelo boza na bato ya bosan. Petre so makasi. Kobi tukisate de wala aigo fa. Bible est ça biso. Tous dans la bato ya bosan, ya bosan. C'est que ceux qui sont dans la bato bosan, c'est que bato pe ya bindo pasa. Yeah. Obi ke muta bosan. Abosa. O mona kaka moteur asa ya bosan. Ozota la moteur asa ya bindo. Moto asa na makambo nsambe epai na ye to na komo ine mobimba masolo alobaka makambo ya nzambe. Pour la Bible les autres exceptions étaient tous à la bataille au sang. C'est que partout bas ce qui passe à la bataille au sang, basa batu ya nzambe, basa pe batu bazota na kobanga za nzambe. C'est que ça la batu musu basa na bongo au sang tout basa batu ya mbito. Na ba basa likapomi. Okokomona mutu azoleka na nzela. Mutu mususu alobi ete nasepelaka na ete. Mutu mususu azota alobi nga pesa ndenge aza wana nalikaka ete. Mutu aza mutu akosan meme elobi na ifota. Somo deja mutu azobake no nga na kosala mutu boye mabe. Nga na kosala mutu boye azobimisa deja oyo eza kati na motema na ye. Orke Bible ezobela biso Nzambe ayebaka meme makanisi ebomomi kati na motema ya moto. Ebele baso sambe me kati na ye aza moto akosantu te. Kumba mara yo papa yo sali molo azo yemba. Bieme soki oza moto akosantu te eza passe po Nzambe atilise yo, eza passe po kotala bokonzi ya likolo. C'est que Bible ezotala biso sekeli tozala batu ya bosantu. Nini babeki bosantu? Tomonaka eza likomba moko badekolaso ba Congo babenga yango mpeva long mpeva eli koloba molimo santo. Esekele mutu ozala komipesa mingi na makambo ya Nzambe. Ezo lebele bazali kati na biso ye asambela me asala banzambe. Ina yo basa ya bosantu te melobi fungula miso na makambo na Nzambe. Fungula miso na kotanga Biblia. Fungula miso na kobondela. Fungula miso na koyeba makambo ya Nzambe. Kitaka semo sana. Mokolo Yesu Kristo akomonana. Otosa Nzambe ndenge bana batosaka baboti na. Yoka. Balobi mokolo Yesu Masiya akomonana. Totosa Nzambe ndenge bana batosaka baboti. Yo no se poli. Tata na bino yo otosa kite. Mama na bino kutolo ba kobeza ye. Sikoyo. Otosa Nzambe ndenge ni? Balobi botosaka Yesu ndenge botosaka batata na bi misu baza we poli. Tata zo sazuta. Ngaso tsenga bona obenga nayo. Haleluya. Nazo solo. So mama nazo ba kende sa bilo osala ni. Oyaka pela mwana te. Na yisaka bino clair. Mwana zande kona ngate. Mwana ndeko na ende ba obalandi ye. Na kisasa so mutazana mbongo te ndeko tata.
Yeah. Alléluia. Et le maman. Soka bozana mbongo te pa. Pa elese de batata salili. Ba ko ya kondi. Ya mbongo nende kwa ma. Ya mama balobaka te wana no noko. O nde kwa nani? Bobo balobaka sera bana bino bongo. Petrus mabo makasi. Ye bana za. Babe, tosa kandenge bana batosa ka babot. Bien mais, mwana nyusa sekeli tosa ka moboti na yo. Même ata boti yo te, o déjà ça na âge. Ya tata na yo, azana bana na ba ko li fo tosa. Biso kala na kisa sezalaki papa nyonso soka molika ozosala mabe ya papa lio. Aleki ba mona ndaka futira rapport. Abi lowi. Mwana ke malamu te na beti ye. Batata musu bazao. Oyo amwasa so yo sama kasi te. Kaso abeti mwana na yo bozana yebula boko. Ale ba obeti lomba. Ale beti leso maboko bakasi. Ba obeti lomba. Babe tata nyonso esengeli otosa ye. Ne kiso mwana mutosa po beka ke papa. Esa le pele ben balo abike. Papa mukolo le kana mulu. Boyoko. Alléluia. Kana kangi la baba. Esa ya siya ya mabe. Alléluia banaza. Mama nyusa sa mama. Yo kasi ku joko kana mama no ni. Mama na mkono ko kundana mimi. Pele so kasi. Kita mosali kita. Betika kolanda baposa oyo bozalaki na yango tango oyebaki Nzambe te. Betele so mabo makasi. Alabi, botika kolanda baposa ya nzoto oyo tango oyebaki Nzambe te. Yali boso. Osomona mokolo na single. Amen. Na single. Kama kupe moko osomona ka kupo ya mabe. Azotambula ngona biso ya ba. Okozwa chipi odati awo. Ya mukuse na sengela opeso bavaki na mai babisi bakokufa kola lobi bizalelo ya kala bozaki na bosali botika il faut mutu atala bi desero akoma kosambela koswana peka tselelo pesa na nini esi bebe omoni soko sa mutu nga Israele so talinga na bonzoto alo soko tina mozindo ko comprendre alio mana sambe c'est que sengeli makambo changer. Omoni maman nous ça maman. Omoni papa nous ça papa. Bonjour papa. Bonjour. Papa nous ça va nous sur le quitter. Alors c'est bon. J'entends ma $20 au gars ça papa il sait papa qui gagne ça nini a pesi. Papa veut envoyer ba sali sou pour na respect oyo on sala kina. Ba biso c'est un polio dregido. Okoko pesa moi nous on comprend que moi nous ça la autocité. Mais ce sont pas la mikete même mikolo quand il est sika même na libanda et so la accepter que moto asa asambela. Bizaleli ya kala sali asa nango. Soki ko bunda pe alati kumpe. Yali boso. Na tangu na kale salaki soki moto akufi. Okeyo simbi ebebe. Okombi bitu. C'est que bon Nzambe nous sommes quatre na yo ici. Dans Deutéronome chapitre 14. Où la Bible était le Bélaviso les mêmes marquants. Est-ce que yo ça nous a bossé? On se montre à mon tour à ça bossé à côté de la coutumité. Mon tour à ça na makamba bossé à côté de la makamba nzoto te. Mon tour à ça na moli mo santo to a vivre verser la bossé. Il faut que c'est ça. Mais ce monde est bien ensemble, coutume et ça, kati la babo ya makasi. Vous voyez que Yesu Masia, oui, Yesu Masia salelaki coutume te. Tant que benga ka coutume chief, et ça le quoi le rôle la biso awa, na Congo na biso, tout ça na parlement na biso, et ça na constitution on va voter. Dès que fait bango bataille la Bible, Bible. Aujourd'hui nous sommes au Canada 1 Pierre. Chapitre 1, verset 13, kita malé. Tout tel même pour honorer l'île Balanzambe, nanyo babengi mutabosa, yabosa. Yesu. Tokotanga na mokanda ya 1 Pierre, chapitre 13, tukokita tinase, totangi na kombo na Yesu. Yango wana, bobongisa mitema na bino pona mosala. Bofongola miso. Botia mitema bobele na bolamu oyo Nzambe akopesa bino. Tofani. Alors bito comme ça nini? Mitema. Après
tofongola miso Après, totya bolamu oyo nzambe akopesa biso. alléluia. Et Seigneur, toi comme ça limité. Après, toi, tu m'as vu. Après, toi, tu as mon amour et ça, quand tu as ça, c'est que tu vas comme ça. Est-ce que yo fongola biso? Au bon ça monter manayo. Est-ce que vous avez mis l'aigle dans ma cambo et quoi? Bien mais, apôtre Pierre, dans le sorti à ma cambo, à tout de ça mis dans le monde mon sang. En son temps, il s'est mis sur le lait de Seigneur Batouba Sala, mon sang. Et ça n'est pas là-bas dans le sang. À ce sang là, qui n'a rien gagné. À ce sang là, à ça, ma cambo molilo à ce sang. Or que batu bakota lola batu ya bosan alors bibo fungola mi biso alléluia to mona ka pele na fomeza so mutu boka kufi baloyi ka kura je mo baloyi fungola mi biso alléluia est-ce que yo fungola biso alléluia ko fungola biso balobi ya ngakate ko fungola biso balobi ya miso makasi ndokite no ko fungola miso na makambo ya nzambe poto sala mutu ya bosan pe ba yebiso na sebo ba sili Troisième balobi totya obele motema na bolamu oyo nzambe akopesa biso. Petele so wa wakasi. Balobi si ya motema na bolamu otapa kosala ni akopesa ibele bazawa amona kodire yaka otika bato bakiki. Birbe na oyo nzambe apesi yo tiango mote omoni se même so olaliza kumisanza ozangi eloka kolata kumisanza ozangi mwana kumisanza ozangi libala kumisanza seke Bible ezoba biso totia motema kaka na oyo tosalili aleluya bana nzambe mpe eza ebele bana na nzambe bakwesi kondima na bango likolo ya biyoka lelo ebele lelo na bandakolo bango soki tobipesi kaka na bosantu bieleme meme ozotambola bato batele bayebi te oyo mpenza tomoni oyo asambelaka na eglise lokola soki oza moto ya bosantu bato ebele bakoyina yo même place ozosala même place okendaka bilanga même place ozoteka